Oui, Ajax. Ngokulimsa bisithi usala ka rappel pona kusuntsumuna kaka mokolo na lobby o ezali naissance kokanga ma réhabilitation tata Simokimba.
na lingala elobi nini po biso nyonso tososola. Ona kolela ya nani wana? Ya Papa Simon Kimbangu, papa. Papa Simon Kimbangu, Ingeta, papa. Elelo. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Yani kwani? Yani Kasobi. Bon, papa, kasi papa Saidi pena zomona kuna zo nyingi sa mutu donc zo ko retraité pour ça na awa soki ko sala pena commentaire comme ça. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo, merci. Papa mfuma mbanza ndenge pesi biso maloba. Ndenge papa alobi ezali kolela ya Papa Simon Kimbangu. Aza kolela epa ya nkolo na ye, nkolo Yesu oyo atindaka ye na mukili pona musala oyo ayaki kosala ndenge toyokaki nzembo ya dirigeant na kati ya ndako ya Nzambe. Couple ya liboso elobi boye. Na bolingo oyo nalakisaki moyini to bayini basaleli ngai likita ya mabe. Nalingi nakufa. Nalingi nakufa. Nkolo yaka obatela ngai pamba te yonde mobateli. Okufelaki ngai na ekuluzu nkolo yaka obatela ngai. Wana couple ya liboso. Couple ya mibale. Na solo oyo na lobaka lelo ememeli ngai ngambo. Kasi na kobongola likanisi na ngai te. Nalingi nakufa. Nalingi nakufa. Nkolo osundoli ngai pamba te likunzi ya kondima na biso ezali yo. Lakisa pole na yo po moyini asosola. Couple ya misato. Na boboto oyo na lakisaka lelo ememeli ngai ngambo. Kasi na kobanga te. Nalingi nakufa. Nalingi nakufa. Bino banso bobongwana tolanda nkolo. Alobaka kaka se solo na ye ebongwana kate. Couple ya mine. Na pole o na lakisaki ememeli ngai ngambo. Moyini akanisaki ezali likambo ya bonzoto. Nalingi nakufa, nalingi nakufa. Na lotomo na ngai te, kasi na etinda na yonkolo Yesu. Okufelaki ngai na ekuluzu, makila mayo masopanaki po na biso. Merci Papa Raf. Pesa Papa Saidi. Na kombo ya tata, mwana tata Molimo Santo. Papa conseiller spécial ya tata Molimo Santo. Na pesho merci ndengo pesinga maloba. Ndenge expliquer ezapenza ndenge wala. Situ na couple oyo. Monantemo ya songa senkanu ntantwa banza mukinitu ndongela. Kamukiame huisako kwa Yesu ya tuminwa. Wamfuira vananti menga mandi mapongoka. Donc, makina na Yesu panaki pona esengo oya lakisaki sikuba yini ye me aza usalango na lutomo na yete Yesu nde mutatinda kiye oya sopaki makila na ye na ekuluso nde a explicango très bien ezapena ndenge wana papa conseiller spécial esika wana olimbolimba la mute na lingomba biso tokanisaki tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Kiangani akoteya na bonzoto. Bonzoto ngo elakisi ndenge nini? Bonzoto elakisi bomoto orke eza bomoto na bomoto bakopesa nga bokonzi po ete nazala boye po nazwa boye eza boye te eza ndenge wana papa conseiller yango te ezomonana yango ezomonana papa sinzoka nde ye ayaki po ete akobikisa ndenge kolo Yesu
atindaki lo manso aza kosala na kombo ya nkolo Yesu. Yango pe bapapa balobaki ete manso baza kosala na kombo ya tata Simon Kimbangu. Yango pe lelo tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu kyangela alobi ete manso ye azali kosala na kombo ya nani? Bambwala misato. Merci Ajax, merci papa Saïd bokoki kozonga na bino. Merci Nzambe. Yango